Bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali, j'espère que boza bien. Est ce que boyebi ke ntango bato mosusu bayaka koloba: "O oh, azobebisa réputation na ngai, bokipe bavie na bino, basongisongi, moyini ya Congolais aza kaka Congolais"? Est ce que boyebi ke bato mosusu ezalaka nango lokuta? Mpo babebisaka réputation motu te, motu ye moko abebisaka réputation na ye. Bato mosusu babosanaka, ntango yo moko ozoya kolakisa vie privée na yo na réseaux sociaux, yo moko ozolakisa position na yo, ozopesa bato sujet, ozopesa bato subject, ozopesa bato makambo ya koloba mpo na yo. Obosana ke yo moko ozoya na mabe. Ntango yo ozotambola sans principe ya kozala mwasi ya motu, sans principe ya kozala papa ya motu, sans principe ya kozala mama ya motu, ozotambola vie na yo mabe, ozotambola vie na loyenge. Yo moko ozoya nango na réseau, ozoya nango na réseaux sociaux. What do you expect? Eloko nini ozoya koexpecte?